Désormais, bozanga te na émission na biso ya sika. Eza bongo ngai moko, la reine Nzinga, na Photoflo de Berlin. A cœur ouvert. Coração Aberta. Eza bongo émission na biso ya kitoko, eza bongo émission na biso ekosepesa bino. Kuna tozoloba nyonso, toyobila kaka mpona bafamille, donc nyonso kaka ezolobama kuna mpona kaka kotia ba un plus na bandako na biso. Bozanga te chaque dimanche, désormais, la reine Nzinga et Photoflor Vision bazali mpona bino na émission kitoko À cœur ouvert. Coração Aberta. Chaque dimanche tokolobelaka bafamille mpona kobongisa mabota. Mabota na biso. Merci. Bozanga te, merci, merci. Sikoyo la reine Zinga TV osala émission moko sikoyo na Apocalypse. Mame, amour ekoma nyokolo ngai, gene nango oza wapi? Motema ya moto wapi? La reine Nzinga Nakokufa TV. Olobaki Star Mboso Petit, bientôt l'album quart de finale ezoya. Nasi bozomona liboso na bino Star Mboso Shikito, donc ye nabengaki la voix du Congo. Donc mwana mai asenga ana ya problème te, donc gere bulabula Shikito ye. Makambo ezali, makambo ezali. Ingrid Nzola Shikito ye, Patos de Paris Shikito ye, Jonathan Mukimi international Shikito ye, donc mingi mingi kaka na boulot, rendez-vous na boulot, ndenge avie nanga lobi bino moko boyebi. Vous nous aviez suivi, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Alors, biso awa tobwakaka mabanga te, mais tositaka kaka. Yango tosite la reine Nzinga TV, tobosani te kosite Guéré Abulabula Lotoma de Panama. Album na bino yango ekomi déjà prêt, nga moko na simbi yango ya star na bino Mboso Impère, le petit lot Abramovich du jamais vu esalama te. Tokangi mokili, tokangi monde, tozalaki deya na code ya déverrouillage boucle.